Deuxième Thessaloniciens, chapitre 2, verset 1. Limbisa moto na nzela nini mpo ete mokolo yango ekoya te bobele ete kotomboka pardon eye liboso mpe moto na lufungu amonisami ye mwana na libebi akotelemela mpe akomitombola likolo na biloko nyonso bijalisami na banzambe soko eloko nini na losambo kino akofanda na temple na nzambe mpe akomisakwela ete ajali nzambe penza liloba na nzambe wana mokanda ya soki eza na Matthieu chapitre 17 ngai natangi mpo na boyela ntango 17 chapitre 17 verset 1 nakosoka ata na 8 kobongwana na Yesu nsima na mikolo motoba Yesu akamati Petelo mpe Yakobo mpe Yohane ndeko na ye mpe akambi bango na ngomba molai epai na bango mpenza abongwani motindo na ye liboso na bango mpe elongi na ye engengi lokola moi mpe bilamba na ye bijalaki mpe lokola pole makasi mpe tala Moïse mpe Eli bamonani na bango bajalaki kolobana na ye Petelo ajipoli monoko alobi na Yesu ete nkolo ezali malamu na biso ete tozali awa soko olingi nakosala mwa mingombo misato moko mpo na yo moko mpo na Mose moko mpo na Eli ezalaki ye koloba tala lipata na kongenga ezipi bango mpe mongongo kati na lipata elobi ete oyo mwana na ngai na bolingo nasepeli na ye mingi oyoka ye eyoki bayekoli mongongo bakwei na bilungi na bango mpe babangi na somo monene nde Yesu aye mpe amami bango ye ete botelemi bobanga mpe te etomboli bango miso na bango bamoni moto te obele Yesu ye moko kaka liloba na nzambe wana Alléluia amen bana nzambe baza na mosenga mingi ya kokanisela bino maloba ya nzambe po ete makambo nyonso ezokokende kovivre komona eza makambo bato bakokosutoka nango eza bapagano oyo bayebi nzambe te bayoka mpe liloba ya nzambe te me biso bato tangaka biblia eza biloko basakoli ya liboso na biso basakolaki bazalaki inspiré par Dieu Molimo Santo esakolaki kati na bango événement monene oyo biso bakristo ozelaka eza événement ya kozonga na Kristo Yesu me Yesu ye moko ntango azalaki na bayekoli na ye abombelaki bango eloko te nzambe soki alingi motu na ye jamais abombela eloko parce que bandaki alliance ya Abraham na nzambe ntango nzambe alingi aboma Sodome na Gomora likolo ya mabe elutaki na mokili jeko eloko moko elekaki avant akende koboma Sodome na Gomora Abraham azalaki na mokili amen Abraham azalaki nani Abraham na kotoso atosaki mongongo na nzambe atikaki baboti na atikaki pays na ye atambolaki selo liloba na nzambe eloko wana elekilaki nzambe kondima na Abraham epesaki ye bavaleur epai na nzambe nzambe abengaki ye oyo ozali susu Abraham te moyo okomi moninga na ngai au grand jamais soki oyoki nzambe abengi motu moninga elingi oloba ndi epai Abraham na nzambe abengaki ye te mwana me aye kopesa ye kusurnomme te moninga na nga c'est-à-dire la foi kondima soki ondimi nda nzambe peze na kati na solo okokuma na badimension moko oyo nano ata moto moko ya mokili akomati par la foi
Abraham abengami moninga na Nzambe mais aza mutu mais Nzambe akotisi ye na badimension ke aza moninga na ngai likolo andimaki Nzambe bato mingi bazaka comprendre te biso tondimeli Yesu eza masekite eza masekite botikala kimia ya masekite kondima ezali base moko oyo ekomema mbungu na kati na vie na yo parce que yango moko elobi te kondima ezali l'indice ya makambo biso totia keliki ata tomwente metondimi yango c'est-à-dire eza miracle miracle koko sala ma kombo na peut changer miracle koko sala ma dimension na peut changer miracle koko sala ma yo zala ki moto na mokimo benga Nzambe parce que ba moko na biso basakola liboso mokimo benga ko Nzambe amen c'est par la foi wana na lobi base wana likolo na kondima ya Abraham akomaki moninga mais Nzambe tango azu décision ko bomba Sodome na Gomorrhe Abraham azaki na lora te azaki na nini esalemi mpo na Abraham mpo na Nzambe Biblie ekomami te kolo Nzambe akosala eloko moko te na se na moi soki akorevele basakoli na ye te Alléluia c'est-à-dire bato ya motuya eza bandimi yo ndenge oza moto ya motuya malgré oza tozo comprendre te tozo sokondima na biso donc kaka bongo likolo te likolo na yo ndenge oza wana ntango oza otelemi mpenza ngwi na kondima na yo Nzambe akokosa na yo te ata événement nini alingi kosala to kobimisa na mokili akoleka kaka par yo ntango Nzambe alingi akende koboma Sodome na Gomorrhe est-ce que adeviaki Abraham ozomona eloko wana adeviaki Abraham te Nzambe aza Nzambe ya ordre kanali na ye kokita il faut akita na nzela ya mwenge il faut akita na nzela ya moto oyo azali moninga na ye amen yebaka polele ndenge yo oza mondimeli Nzambe ozali aéroport ya Nzambe mpona libota na bino ozali aérodrome ya Nzambe akokita mpona ntina besoin ya famille na bino na kanali na yo bato bakozwa révélation na kanali na yo mboka na yo ekobika nga nakumisaka Nzambe po ete biloko nyonso tozovivre lelo mpo na nga eza pluske mate Nzambe na nga revelaki ngai mpe natiaki yango polele epai na ntango ezokokisama ifo toyebake toza kanali ya Nzambe alobi ifo tokitela nzela ya Abraham omo nasengi tokende Sodome na Gomorrhe bakitaki Abraham avandaki na se ya nzete amoni bato bazoleka abengi bango soki nakozwa mokolo boya kopesa bino mai histoire wana nazokende mona mba mpona kotenda suka na nyonso boyebi ndenge nini elekaki nsima na kopesa bango mai alambi biloko bale nsima na kolia Abraham alobi ava bokende esengeli nga nakitika bino bamonano babenga Abraham te biso tokotelema boye te na makambo monene oyo esali biso basurprise benga nano mwasi na yo nabi aza wapi aza kuna na porte ya kusini esika aza kolamba nabi bon biso tozokende omoni na date okuma na mbula mosusu mwasi na kozala na mwana akozwa zeli mpa kobota porke bato bazopesama bilaka mwasi na mobali mposo esila donc bakoma baimpuissant Abraham abelemaka so epai ya Sara te mpo ete mobange eleki Abraham azalaki deja Bible elobi na bacombien basanta mwasi ni soki combien mpe so bandona so beko combien donc bavandi na bango wana makambo wana eza te me Nzambe alobi bokobota Abraham lokola azalaki mondimi andimaki moto adutaki eza Sara bandeko balingami mileko tozali kozalaka otambolaka na duti te oyoki liloba na Nzambe ndenge na ntangi wana
branché na maloba nzambe bozala branché pardon na maloba nzambe botelema ngwi na liloba ya nzambe soki nazokende kopesa ba exemple wana eza na litombo monene po ete lelo oyo abraham aza te moto oyo andimeli nzambe actuellement eza yo na ngai lelo makambo événement oyo eza ya baabraham te ya baabraham ekomi histoire mais histoire vrai eza siko na biso il faut kotelema ngwi mpe kozala mokristo ya solo kotelema na bapense na yo ya kilikili te kotelema na makanisi no ya pambapamba te kotelema mpe na bilobaloba ya bato te telema na maloba ya nzambe naza koyebisa bino mokili na maloba ya bato na biloko nyonso bato babongisi ekoleka me liloba ya nzambe ekoleka te maloba elobi nzambe ekokokisa amen c'est pour cela bandeko na ngai il faut koyeba ntango azwi bilaka boye abraham ateli kokende kotika bango abraham akumbameli bango bankolo na ngai ozokende wapi bato motuna ya abraham wana etungisi nzambe bavandi bible elobi nzambe alobi nabombela abraham ye aza moninga na ngai nabombela ye soki moke alleluya ntango oza ya nzambe eloko moko ya pwasi kobimela yo te nazokolaka yo tambola na bonzambe kamba liboto na bonzambe lungula désordre na kati na vi na yo eleko ekomi eleko makasi yekola na bana na yo kozala na makolo na nkolo kozala bato ya bapriere kokangama na losambo koyaka na eglize te oza kaka lokola motema likolo tala eloko nini ozotiela motema soki nzambe te okovanda wapi mokili yango eziki soki oye na eglize abi bazowumela yo olingi okende wapi na moto libanda eza na bomoi ozalaki kosambela ozosambela lisusu kamwa losambo moke okomi kaka bazowumela mais nga nazokomprendre yo te posa no ezali ovanda wapi posa no ezali ovanda wapi ndeko molingana biso posa na biso eza kati na liloba nzambe malamu ata mokolo ya kokutana na maboko ya nzambe mokili nini akotiela motema lelo totielaki mokili motema totielaki amerike motema amerike eza biso na lolenge france eza na lolenge esuki te basuki te au contraire bato bakozongola eza baoyo bamonaka bango bato epambapamba bakozala échappé bakokufa mingi te mais kufu ekoti na poto ekozala ndenge moko te na afrique ozomona sikoyo nzambe akitisaka ngolu na ye epai na bato oyo basoki boyo baza ya kokita bamisi boyo bamonanaka kokola bato te nzambe akopesa ngolu wana maintenant il faut boyeba ete nzambe akoki kobomba eloko moko te ayebisaki abraham wana nakendaki mpona kozala na foi eza eloko moko monene me likambo totangi awa boyoki nalingi naloba makambo actuellement sikoyo bana nzambe bino kondimeli nzambe kotambolaka te na masapo ya bato ya mokili kotambolaka te na coutume na bino kotambolaka te na maloba ya bato kotambolaka te na yikiyiki mikolo na suka ekozala mikolo moko makasi baanonsa yango na plusieurs basakoli balobi nanu yesu akoya te makambo ya makasi oyo nanu ebima na mokili te ekobimela bato mpe ye moko yesu alakisaki bango abi kozala mikolo makasi botomboki ekokota rebelio ekozala banzala ekozala bitumba ekozala bilembo na bikamuseli ekosalema na likolo naza na message moko batindele ngai abi bandeko na ngai baprofete bamoni na me oyo bilembo moko ekosala entre le 8 tiba le 11 bilembo moko ekozala komona moye kochange eboye na boye eboye na boye
natalaki na yo ki naseki menga na koyebisa bino ke bilembo oyo nkolo Yesu alobaki ekozala na temps de la fin eza ya Nzambe te. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ezali ya mutelemeli. Oyo ayebi ke elakana ekomi mukuse. Mutu wana oyebi akozala kobanda kozala agité. Oui. Po amoni ke pouvoir ya solo ezoya po ebotola ngai akobanda se transformer na ba puissance ya ndenge na ndenge po akosa bato po amizalisa lokola Nzambe. C'est pour cela premier deuxième Thessaloniciens eza kolobete bana Paul akebisi lingomba bokeba na mikolo na suka avant kolo Yesu aya ekozana ba événement événement onano bomona te ekoleka na kati na mokili makambo minene ekosala makati na mokili bokobanda komona yango mais alobi nini bino kati na kolo makanisi na bino eningana te ta oyo eza te kozwa langage ya bapagano te ta oyo eza ta ya kozwa langage ya bapagano te ta oyo ezali ta moko ya yo kotalaka Biblia liloba na Nzambe kozala kati na Bible kozala kati na liloba na yo na bana na yo botelema na kati na solo botelema kati na oyo boyokaki basakola solo bazosakola bino oyo nyonso bozomona corona oyo corona eza nango ebandeli makambo ya makasi pe komona awa balobi mutoyo antichrist alobi libebi munene kobima kino akomitombola akosala bilembo na bikamu kati na mokili oyo akomikumisa Nzambe bamingi pe oyo basosoli Bible te bakondimaka ye wana Nzambe parce que akosala miracle ndenge balobi wana okokoma pe madate wana bomoni pe moi na sans échanger ebona boy boyo bazangi kotanga Bible beke oyo ezaka makambo Nzambe oyo ezaka makambo Nzambe mais biso bato yebi Nzambe abi oui tango ebandi kokelema po ete balobaki na biso tokomona bilembo na bikamuseli. Alléluia. Tango ozomona bilembo na bitumba tango ozomona bilembo ya nzala tango tozomona ba événement tomonaka te banda kosala na mokili bosi bomona wapi maladi moko ekanga monde entier. Et c'est Salema? Ezalaka eza côté musu bazana bango bien. Mais oyo batu nyonso biso batu zala ba télévision kutala petite ba mindele ozomona batu nyonso kaka masque mokili mobimba ngabi oui oyo ezali moko na bilembo ya makasi. Amen. Ya liboso ya ibandeli eza ce n'est que le commencement ebandeli parce que tant que le bagata ya nzala ele mwanzala ezali bien sûr mais nzala wana biso nde na Afrique to mona kango na poto ekotaka ba poto est-ce que bazaka nzala biso so to moni nzala bien baloba ki mikola so nzala ekokota mais nzala suka monde ngo ekozala nde pa na biso suka ya fin du monde ekozala mokili c'est-à-dire wana eza elembo te. Oui. Elembo ali boso yo kotiala motema eza corona. Amen. Alléluia. Bible elembo ya liboso pona kokanisa ke kola kumi pene na kozonga elembo liboso nini parce que simbi mokili koya na Yesu eza événement pour Afrique kaka te koya na Yesu eza événement kaka pour Europe te koya na Yesu Bible biso ki akoti na mapata mokili mobimba bakomona ye ndio. N'est-ce pas? Oui. Et comment mi bon côté? C'est ça, il faut qu'on y ait été. On y a moko na elembo ya liboso. Oyo emona na mokili. Eza événement oyo kola no baike boko mona bilembo. Eza te que Afrique a mona bilembo. Mokili ba ko mona. Elembo ya solo oyo ngai
lokola musakoli ya nzambe na ndimi corona. Parce que Amérique amoni yango, parce que Europe amoni yango, Asie amoni yango, Océanie amoni yango, Afrique tomoni yango. Oyo bazali na miso molimo koyeba te elembo ya nkolo. Amen. Makambo nkolo alobaki yango moko na yango. Amen. Amen. C'est ça. Biloko nyonso eza na mutu moko abombami na se. Eza ebandeli ya ba evre na ye. Hein? Amen. Mutu wana aza nzambe te. Mutu wana aza ange nzambe te. Mutelemi antichrist. 666. Amen. Amen. Mais nakoyebisa bino eloko moko kondimeza malamu. Soki boza kati na Yesu Christ. Na yebisa bino dimanche passé. Pona bo baza kati na Yesu Christ condamnation ezate. Il faut lungola kanano na kati na vina yo makambo nyonso ki omoni bana moko lokola ekokwela yo. Non. Oui. Il faut lungola ko banga wana. Parce que yo oza bangote. Yo oza lisusu na ngambo na bangote. Yo oza moto yo ozingolu. Okumi libota na Nzambe. Amen. Amen. Sika siko eloko eza makasi nini? Yo na ndako na yo servir Seigneur. Amen. Eleko ya botang bozo mona boy. Et sika mosusu kosimba ya komibombeza te. Lo sam. Telimisa prière na ndako na yo na bana na yo. Ozo yo kanenge lobi. Makambo etali pona koyangana. Alobi polele pona koyangana na biso pe. Bande kuna ngai. Bomi tungisa te likolo na mulimu, bomi tungisa te likolo na biloba. Pour li balobi place wana. Parce que ezana ta moko boye. Tokozwa tanga uteya te. Est-ce que okelo yamba mulimu ezate? Est-ce que ozo sosola? Amen. Soki ozako batela eloko yo yamba te. Et pas que la minayo ce que zo batela yango te. Ezana temps difficile tokokuta na boye te. Pona koteya. Hein? Il faut epesa mayele. Pour son solete, biloko biso tozo lona kati na bino. Et sengele sala musala na ndako na yo. Et sengele yo na bana na yo oyeba mutu moko achanzembo, mutu moko ateya. Mutu moko abonde. Il faut tangu nyonso bozala bongo. Pasteur aya te, mais aussi boyambi eloko mutu ya pasteur ya pesi bino. Aïe aïe aïe. Mais tangu yo moko boy. Oza kaka soki oyawa fatigue na fatigue. Pongi na pongi. Akosi sa tango ninga na ken. Yo kanisaka mikate. Yo kanisaka makala. Yo kanisaka mafuta. Yo kanisaka bulia. Yo kanisaka nini? Matembe. Yo kanisaka mafufuana. Yo kanisaka non, tato zali ezata ya kotamusa makanisite. Ezata moko yo na bana na bino bozala brancher avec Dieu. Bozo kangai. Amen. Et komi tango ya mabetika otema eza pe tango ya masumu te. Tango soko bandi kubimisa lokolo bibanda pamba pamba ozwi yango. Okufi. Pete zana batu mingi bakomema mana mipepe ndenge wana. Lungula mu mesano kati na yo. Yemba na libanda bango moko ba mokili ba bengi toza la guerre. Guerre avec qui? Avec balobi. Non, allobi inconnu. Invisible. Alléluia. Amen. Nani wana saki invisible, c'est le diable. Na kati na biloko nyonso eza na nyama na Yahudi ya bombani. Abandi ko bimisa mipepe na ye. Pokino nyokola monde. Anyokola mokili. Tango kunyokola akuya ko kanga mokili en otage. Mokili na ba président ba kosuka. Misole kozala te. Mbongo ekozala kaka epai na ye. Akobimisa bozwi na ye, bozwi ekozala avec condition. Là, okomona caché à 600 francs 6 et qu'on règne dans le monde. Ce n'est que le débit. Abandi kobimisa wala de kangi batu nyonso. Ba président nyonso ba fukami. Ba lobby classe ezala te. Ba footballeur bale ezala te. Misala ezala te. Sikasiko nani azo régner pour le moment. C'est le diable Satan. Ouais. Oya bimisi virus oyo. Yende mutiko gonzi mukini. Yemboko sikoyo.
mais yebaka polete nkolo alobaki eta moko boye ekopesamela ye asala bilembo na bikamwa na ye sikasiko taya boye nani akozala na mayele mpo amemama te mais eza yo moto ozoyoka liloba eza ta ya kilikili te bana eza ta ya bulembo te eza ta ya kosatana te bovandi na kati na ndako boluka boyenge beni kokotisa bakonflit na ndako te boyinana koyinana bokoya kokenda lifelo makambo ya pambapamba eza kanda ya diable epeli bakristo mingi oyo bakozala peze na kobanga nzambe te bakozala branche na message ya liloba te bakomemama bakomemama yebaka polete eloko ya boye diable ntango abimisi kanda na eboye kanda monene ya liboso ezali sir banani bato baya kokumisa nzambe ta oyo eza temps okota na kati na nini distraction te merci tala malamu ngai nazala ngai mosakoli ya nzambe naza koyebisa yo eza ta ya distraction te luka boyenge bene mikitisa luka boyenge bene yo na bana na yo ata moto atumboli yo zongisa na kimia aganye na ye yo kita eza ta te ya yo kobimisa mongongo eza ta te ya koningana na pamba eza ta te ya kokende kokotela bahotel eza ta te ya kokende kokotela bangano eza ta te ya kokotela na bagroupe ya basongisongi eloko mabe kanda na nzambe ezali tike ete na ntango oyo otombola yo na liboto na otombola losambo bana na yo bayeba nzambe bomba bana no na sena nzambe amen est-ce que bozoyoka ngai est-ce que ezokota tika ndeko na ngai ososola ta oyo parce que beaucoup kozala kati na église bato mosusu bakotaka na kati na profondeur ya message te eloko ndenge ezabandi kokende boye eza te kaka na 2020 ekomema biso baévénement na événement ya minene kino moto wana kobimisa mpenza motu na ye awa bozobenga ye toza na guerre contre qui l'invisible mais suka na nyonso invisible akomonana akokoma visible c'est les dragons akobima polele amonani sikoyo abandi mpe kopesa mitini bakonzi nyonso ya mokili mobimba puissance na bango ya korenge ekosila bakozala faible bakokoka kolesa mokili te bakokoka kosupporte peuple te à partir ya wana mokonzi nyonso akoluka alliance na ye tu vois et leur wana banani bakozala na kokoso makasi c'est nous les chrétiens biso tondimela ensemble po tokondima te nakende kozwa kashi ya 666 ntango ondimi te nzala mpe ezokota yo oyebi ndenge ozalaka presse oyebi ndenge oyikaka mpiko te ata mokolo moko okina na bana na yo okokwea noki lobilobi kuna tokendaki awa tomati na voiture tokei kotala mwana eloko na sepeli makasi nayebisaki mwana na ngai nzambe apambola yo je compte sur toi mpo nini nalobelaki boye biso tokomi na ndako tomonika mobali na ye ye moko na bana nyonso baza te ake wapi o baza na mabondeli ye moko azwi bana na ye ye moko na paster te ye moko azwi bana na ye nyonso bake na église bazalaki te mabota mibale ye moko eza boye te ye moko libota na ye bana na ye bakamati bango bake na église bavandi oyo mobali asalaki oyo mosusu ayembisi nzembo peti obeda te balobi atei bien batei bango babandi kobonde
bazali ko bonde la koluka présence en Nzambe bazali ki na pasteur te mama na bana na ye baza koya na yambaki mwana ngana mama na sepeli eloko na kuti kati na ndako na o Nzambe na ngai merci oza mwana na ngai tika Nzambe na nga pambola c'est ça eloko ngana za koluka ngana zalaka na posa ya mwana ya kinzoto te ngana zalaka na posa ya lolendo kinzoto te onyoso alingi kozala famille mazunzu aluka Nzambe tambusa Nzambe po ete mazunzu andimelaki Nzambe soki nazali o nazali eza par la grâce de Dieu soki nandimaka Nzambe te mbe naza oyo naza te olingi kokota na liboto kota lungula kinzoto olingi kozala mwana nanga chéri kota lungula kinzoto natalaka mwana ya nzoto te parce que Bible eza koenseigner biso motema etiami na kinzoto emikumisi moyini ya nani ya Nzambe ebanda boni ngale keno koma moyini ya Nzambe ebanda boni botela ngale koma moyini ya Nzambe parcours nyonso na sali te keba soki ozaka koyeba te yeba tango toza tango mabe longola distraction na ndako na yo lakisa bana losambo ta oyo eza ta ya koumela na Nzambe ta oyo eza ta ya kovanda na kati na losambo tika bisengo wa bisengo ngo mokili yango ebebi pa baza kosala mobu lelo bazobima jamais jamais bato nyonso bazalaki pia bozomona mokolo na mokolo soko bimi na balaba presse eza polele ekuku te eyo te bandeko tika biloko toza komona epesa biso mayele nga naye kokanisela bino po ete boyebe te événement oyo ce n'est que le début nayebisi bino polele ke événement ya solo ya makambo na Nzambe oyo penza esimbi mokili mobimba ya yamba monene nde yango ya bagere ezali mais guerre tobanda komona mingi penza choquante parce que ezalaki tantôt eza na pays elongo na pays ke na pays elongo na pays ke na pays mais ti lelo mpe eza na bapays mosusu mpe guerre ekota te boye verset wana epai na bango bamoni ke or que événement oyo ekoutala nkolo mikolo na suka ekozala mpo na parti moko te ekozala ya mokili ndenge événement nini corona virus. C'est pour cela mama papa nga na ye kokanisela yo kotia makanisi na yo bipai na bipai te lokola mopagani eza tango ya kozala bomoko na Nzambe na ndako na yo eza tango ya kobranche bana na Nzambe eza tango ya kobranche bana na losambo eza tango ya kokanga bana liboke bana bapanzana te ekozala mawa mingi bana yo oza na kati ya ndako bana bazoya yo si olalaki bana bazoya kokota soki ere nini bana il faut bondima bancadrement oyebi te ke okokende kolokota kufa oye mpe obomi bato ebele oyebi te okoki kokotisa mpe eloko mabe oke bolokota oyo eza ntango kotambola te yo ozomona bamindele baza kokufa basuki baoyo tobengaka bango ke bangonde bazalaka na basavo baza na barecherche ya minene ya makambo ya bakisi mais mpo na epande nani coronavirus oyo bakoki komona kisi na yango te bongo yo soki mawa na Nzambe te soki ozwi yo oyebi te kosilisa libota oyebi te ke okosilisa bato te yoka amen emeli bato ebele mais yo lokolo oza kati na nkolo nkolo aza kokebiso na liloba na ye oyo aza na mayele avanda nye na ntango oyo eza ntango kotambola te bato na mbongo baza na mbongo bango na bafandi yo nga na yo toza na mbongo te ozokende olugaluga nini vili mpe ekangami okoki kovanda kimia te osambelaka Nzambe okoki te kovanda otangaka Bible eza ta malamu mpo na biso bato yebi liloba Nzambe kotanga Bible koya ntango mosusu kotuna papa natangaki verse oyo mais na comprendre te elingi koloba nini bakolimbolela yo mpo na yango nde eloko mokuse nayaki na yango koyebisa bino suka na yango mokanda na Matthieu
bato oyo Yesu atambolaki na bango na ngomba bazalaki bayekoli na ye. Yesu akamati bango amemi bango na ngomba kake kobondela amemaki na Pierre, Jacques, Jean. Bato misato ntango bakomi na ngomba Yesu alingi abondela atiki bango boye. Yesu apusani kuna ntango atieka maboko likolo boye abandi kobondela bango esika bazalaki wana batiaki maboko likolo me bazobondela te bazotalaka. Yana bato mingi bayaka na église aza na kati na église mais aza président branché te aza na yeka téléspectateur atalaka kaka mouvement ya pasteur atalaka mouvement ya bato. Bapierre mpe bazalaki bongo bakendaki mpenza mpo babondela te bakota na profondeur ma prière te bango baza koobserve kaka Yesu. Mais nini barema moninga koti na grandeur azobondela mbala moko Bible lobi ipata na tembo ya kongala ya pembe ilungu na likolo ye ezipi ye ndeko soki ozobondela kati na solo na kati na ndako no soki okumi na profondeur eza na mopepe moko eutaka likolo yaka okoyoka place ozali mbala moko oyoki likola suki eningani. C'est ça nano bondela te tina profondeur bondela mpenza okota na mozindo kolo amimonisaka na bapriere kolo amimonisaka na bato bazoluka ye mpenza na motema moko mabondela obondelaka ya maseki ocheka loboko kwa Nzambe tata. Merci okanisaka biso bana na yo toza basomo ki olembisaka biso ngala ninga biloko wana te biloko mikolo nyonso kaka mosumu mais mokolo nini yo mpenza bakobenga yo mpenza grand serviteur de Dieu okota mpenza na kati na bonzambe moyebi te mabonde mosu ya bana ezali ya badebutant mais tala nano ntango oyokaki calcul ya première année 1+1 mais soki okomi déjà na université 1+1 penza ekozala calcul mpo na yo. Soki Yesu aumeli bokoyoka bakolokaka Bible nyonso batumbi ozomona sikoyo basala so Bible te mokonzi wana ntango akorenie akolinga Bible ezotatola Yesu te bato mpe bazala Bible bakokanga bango babomi bango bato wana bakobanga kokufa na kombo na Yesu akati yo na litoyi okobwaka Bible te okobwaka te nakobwaka te bakati so mibale okobwaka Bible te okobwaka te bakati yo zolo okobwaka Bible ozobi te bazo donc ti bastation ti okei okufi na kombo na Yesu okei na likolo. Amen. Ozomona sikoyo amen ozobesika yo mpenza so babimisi yo monduki okosigne mpenza bakate kopontima te na kombo na kotikalaka na Bible mama tika naloba bato bolimisaka poza Bible ekutumba kotika ngai ozomona ntango ya malamu akokola na kondima yango ntango ya malamu akokemba. Amen. Alléluia. Il faut que yeba ketango tozokende eza makambo makasi entraînement banda sikoyo eloko bomboni epeso mayele ngana lobaka kala ingango kota na ba technique mbala moko ya mikolo na suka kota na technique ya mikolo na suka ngana opesa bino lisese moko sango na usisi makambo omboni mbala moko bango bazotala na bango bamona moninga kota na profondeur kembo na Nzambe kiti esika za kobonde mais pas na bango ekitaki bazalaki na nzoto sur nzoto le sambo oyo charnel ebotaka eloko te eloko oyo oza kolakisa na ndako ya pamba wana ekobotela eloko te bunzambe ekomonana te zwaka tango Nzambe azali maseki te Nzambe okende kobonde lokola ndenge bato bakosaki biso oke kono lingola wana eloko te eloko nini wana. Il faut tala ba musulman bomona bango na bilembo te bilembo nini bazaka nango musulman bakomona yawa mabolongo eza propre okofinga musulman ndenge nini musulman aza na batashi ya bilembo ya priere na ye yo mabolongo eza propre ndako na yo bokosala mbula mobimbo bofukami te bano bafukami te eloko nini ozolakisa na ndako na yo quelle prière mpe bozwa koadore ndenge nini oyebi Yesu ndenge alobaki na mwasi ya Mosamaria alobi bozo sambela yango eyebi bino te le sambo mosusu ezali ozo sambela me oyebi eloko te mpo nano oyebi ba principe ya Nzambe te Nzambe bagumbamelaka ye
nzambe bagumba melaka ye mikolo nyonso boye te moto akosa yo te tika mabolongo na yo egumamela mokonzi ozwaka mpe temps eza te ke tala bamosusu okomona koya bolo balobi mabolongo meye kala ingango mabolongo nyonso egumbamela nani ogumbamela oyebi matena te bino motu moko ayambaki mokonzi nani yesu azali na combien de chambre akabaki chambre boni est-ce que satana alongwani na ndako na ye kaka lokolo wana otikeli satana oya kovandela oyo egumameli yesu akovandela te ozomona sikoyo porte d'entrée ya bamaladi okóma na lokolo wana parce que ye mpe aza na motu azokumisa kala ingango ebe bokeba bozala lokola nkolo yesu alakisaki so bapriere ntango bamoni boye ipate elungwe bamona boye bato misato koyoka likambo wana mabondeli ya profondeur ememi kipelekesi mbala moko batala bo moïse pierre amonaka moïse te aza kotanga ye kaka na mikanda ya kala bayebi ke motu monene abimisaki biso israele na bowumbu se moïse mpe basakoli minene ti lelo na israele oyo baza respecté c'est moïse et Élie. Amen. Parce que Élie azalaki elombe azalaki kosenga moto etumbi biloko nyonso ya milimo mabe to ya banzambe ya bapaya ye azalaki mosakoli baza kobanga ye soki osaka asengi moto te oziki parce que liboso na basakoli ya bana oyo basambelaki banda kala moto ekitaki te me moto ekitaki na mbeka ya Eli bapangaka ye makasi me nini batala boye nani Pierre atali abi tani esika nkolo azali Moïse Eli atali baninga botala bamoni nkemo avanda na ete mbala moko kolo eloko namoni kolo oyo ezali mpona biso ya kokamwa Moïse Eli batelemi na yo pesanga nzela natonga bandako misato moko ya Mose moko ya yo moko ya Eli c'est-à-dire 3 fondations divines. Or que 3 fondations divines ezalaka te fondation eza kaka moko ntango ya alobi biloko boye mpona nini eloko ni atire mpo aloba boye mpo amoni kimona meso amoni nani Moïse amoni Eli mpona ye amoniki amoni banzambe na ye siku mbala moko atie yesu na bango banzambe misato mama papa moto akosolo te nzambe mwana azalaka te nzambe aza kaka moko amen amen eloko naza koyebisa bino eloko oyo ntango kaka ye alobi boye lipata wana ememaki bango eye lisusu ejipi amoni so Moïse te amoni so Eli te amoni so Yesu te likolo ya bilobalo eloko nalingi nabeta sete wana nkolo arevele ngai nayebisa bino bokeba na temps oyo eza te ya bilobaloba te bokeba na temps oyo ata omoni eloko nini kondima yango te kosala yango bacommentaire te bozoyoka ngai ngai aza moto nzambe arevelaka ngai nayebisaki mama bandalobi ke soki bakobango te asembu na yango te me ntango nake na sika na ngai nakutanaka na ye kolo apesi nga message ti doit pécher il faut okebisa bango apesi nga makambo oyo naza koyebisa yo zala branché na maloba ya lelo kola mpe mbala moko mikolo toza koya oyo eza koya
ato moni bilembu ya ndenge nini kondima te ke Yesu kokukanisa yango te na Jésus. Est-ce que ozokanga mama Marie? Amen. Naza koyebisa bino soki nzambe awumisio na mokili okomona miracle na likolo. Mutu dans les vides abandi kobima na kiti na moto kobenga ye nzambe te. Kondima pe te. Kosala pe commentaire awa na sakoli sikoyo sinayebisaka bino boye ntango ekobanda okuma osi obosani na yo mama eske ebongo surtout viki yo bongo yo moni penza likambo na penza moto ya mokili akotelema ndenge wana na moto ya ndenge wana na kiti ya ndenge wana wana ezaka nzambe wana ezaka nzambe wana ezaka nzambe message ya nzambe te Petero alobaki bilobaloba alobi bilobaloba likolo ya miracle. Miracle actuellement oyo tokomoni ya minene eza na maboko ya diable. Miracle nzambe ezali mais bokeba oyo ya kokamwisa parce que Bible tango totangaki bokeba na makanisi na bino bakoya bakomikumisa lokola nzambe akozwa pouvoir nyonso akosala ba démonstration kino akokende kofanda na kati na tempelo ya nzambe amikumisa nani nzambe naza nzambe te tika oyo aza na mayele oyo aza na mato ya koyoka okanga lilobo naza koyebisa yo. Petero ayebaki te azalaki enseigné te mbala moko abimisi bilobaloba lipata ye Ezipi lipata ntango Ezipi bango babandi kokama bajipami mbala moko bayoki ntango bango bazako bayoki na lipata wana mongobe Petero abandi oyo azali mwana na ngai ya bolingo. Petero Yohane Jacques yoka ye ndima ye bolinga ye bakoyi bango nyonso po ete ebima lokula kake moko te atelemaki Yesu moto aya kotemisa bango. Yesu ake asimbi oyo petete no bilobalobo na yo batelema boye batala boye Moïse aza te Eli aza te nani atikali? Alléluia, alléluia. Merci beaucoup. Naza koyebisa bino mokonzi obiso tozozeleza Yesu. Amen. Amen. Yango ye koya lakisi biso kaka bisalasala baoya liboso bakosala bisalasala na bango mitema na bino ebanga te mitema na bino etumolama te tika lilobo ekota kati na yango elendisa yo ntango komona likambo oyebaka ete si toteyami na yango. Amen. Amen. Nani ayoki mateyi oyo isese yango oyo ndeke moko abotaki bana na ye mitano na bazala toya bandeke moko na kati na bamboka na biso na babisobe batongaka na kati ya esobe wana bake batongi mwa zala na ye na nzete aboti bana ntango aboti bana azokende kozwa biloko azoya kolesa bango omoi ntango bana babotama bazalaka lokola mindele pembe mama na bango alisi bango bo bino bana na ngai ndenge naboti bino bo sima mikolo boyoka ngai sima mikolo bomona biloko moko ebanda kobima bino biloko wana ezobima bino bolongola ekosunga bino parce que mokili oyo tovandi na esika totongi ndako eza ya biso te eza na bakolo nango bakolo nango eza na ntango moko bazwa badesizio batiaka moto ndako oyo ya biso ekozala te banzete tovandi ekozala te ezikaka bongo mpo na yango kozala mayele soki omoni biloko moko ebandi kobima bino bolongolaka alors bana wana bayoki mama mosala azoya kolesa bango azoya kolesa ngai mosala na ngai nzambe apesi na pesi nayebisi bino ke mikolo eza koya mikolo makasi il faut ozala na mayele bana wana babandi komona
mibale babi biloko nini ya vino oyo ezobimanga boye naye kokoma lokola mama salite lokola mama kana ezalaki na loposo bien sembesembe boye oyo nini boye ale babandi kolongola mibale babandi kolongola misabi mama alobaki tolongola te wana etali bino bokokoma lokola eta ndenge aza salite ndenge wana misato batosi bavandi mbala moko loposo wana ya pembe ebandi kolimwa bazala ebandi kotonda bango kaka mosala bango kaka komi petro komilongola komi petro kolongola baza kaka bongo ndenge babotamaki balingi salite te boyoka ngai mama papa mwana surtout bino bana na ngai ya kondima landa liseso eza très important sima mama père oya boye acha alobaki moya aloba lisusu azolesa kaka bakomi minene mais ata sala moko te baninga sala ekomi baninga nyonso bajipami sikasikoyo ere moko boye mama akoya akolinga soki akita kuna te atemi na branche moko abengi tche bawana babandi kosote bake kuna babandi kozwa na biloko bango kunaka mama bongo biso yaka pe awa mama sikoyo baoyo babimisala babandi kende koyamba biloko na branche kuna sikasikoyo mama ayaki nango boboeli eloko sili bokuna mama akeli susu po akende kolokaka mpona bango soki aye mpe boye soki owana kolo bacomprendre mama aye mama mpe ndeko azalaka wana oyo akomi liboso afongolika monoko mpo bango baya kona sika sikoyo bakomi na pasi ya liboso kokuma esika mama azali ozomona eloko wana kala ingango okokuma na pasi makasi soki oza branché na message ya mokambi te oyo azali visionnaire de l'église milimo na bato nyonso nzambe apesi ngai fo nzambe apesa ngai lolenge ya kokamba bino mayema aza kobima kati na ngai soki yo okozwa yango na motuya te eloko ya liboso okokɔta na temps mauvais parce que ata pasi ekoya mais bo baza kati na yesu bakozala branché bo bakoza kati na message ekosauve bango bakotambusa bomoi na bango selon message ya nzambe bakobika na événement wana po te nateyaki awa nateyaki mikolo eza koya komona na misala ekozala pasi il faut kocréer nateya to nateya te mais sikoyo tala ngai po tala bato ya misala bazokende so misala mais tala sikoyo bandako kofutela ekomi pasi okomona moto wana avandi azokende mosala te akoya kopesa mbongo ndenge mais tala ngai awa toza na bato combien na temps difficile mais bato bazobakisana po mongo aye na 3 ba na 2 lolanga aye na 3 Peter aye combien na 3 ngai moko asoki combien Jean aye na combien boyoka sikoyo alleluya soki nakotaki na message wana te tezovivre nata mikolo alobeli ka bato te na ngai il faut na créer moto ozomona eloko wana nayebisi mama na chambre mama tosomba moto ya 3 pine ekosunga biso heureusement yango nakumisaka ye azalaka mpenza kotelemela nga makasi te soki ayoki vision kambo eza te esalaka muse mais maintenant mikolo soki yango te mbele kolia eza te ozomona eloko wana sokandi nzambe ntango alobaka mpona moto moko te alobaka mpona biso nyonso ntango mama ya ndeko alobaki mpona bolamu ya bana na ye nyonso ozomona baoyo mosusu bakomi na difficulté ya kolia likolo batosaki mongongo ya nani bino bana mibali bokoli ozokoluka kokreye te ofandeli kaka obele mitendo ovandeli kaka kotambola oza koyeba te na vino yo age oyo ya yo eza age ya yo kolesa libota age oyo ya yo eza age ya koapporte un plus
âge ya yo eza âge ya yo koluka lolenge nini po ete ndako ebika. Amen, hein? Eza âge ya ntango ya kotambola pamba te. Eza âge ya bamessage ya pamba te. Tant oyo mutu na mutu fa créer. Mutu na mutu azala na makati na branché na message ya nkolo. Mutu na mutu ayoka ke chef spirituel ya église alaki ate biso boye esengi nazala mayele. Amen, hein? Amen. Parce que soki te okomona eloko koyela yo. Pasi ekoleka oza koyiba te okomini koyiba. Batindi yo ate eloko ya boye kende kosomba boye. Okomona kaka oko devia ata 1000 francs pour kosakala. Pona nini okomi boye ozalaki musambe? Parce que oyebi ko créer te siko ata 1000 francs ezo ata 500 francs. Il faut siko osala nini? Il faut benda kaka. Siko tango bendi mutu aboye ata na balabala batante. Akobika? Yo penza na pasi boye mbala moko okende komona mbongo oyo basombaka nango bato babwaki mwa ba $10 mibale okoloba ke papa teyaki totika ngo rafo kotika ngo okobenda ngo ozomona eloko wana. Alléluia. Amen. Pona nini? Parce que message kolo apesaki mpona yo et osala qui brancher le kati na moto yo otalaki que ça me concerne pas o italinga te mais tala bano balobi biso te eza bango suka na nyonso boyo batosaki babandi kokende kozwa biloko babandi kolia boyo babandi ka kolela bandi bakoya kaka ya kobimisa ta ndambo ekamla ya bwa moke babandi komona na pasi mpona kolia omoni ndenge age ozali obandi okende kowela na oyo eloko nini botyele ngai oyo oyo eloko nini boye ozomona sikoyo eske vi na yo mpenza na age oyo okoki kobanda kodeklare biloko. Alléluia. Sikoyo ozoyeba te ke ndenge boza wana ebele mbele mpe ndako biloko mpe ekomi soki bokreyaki eza bongo te te bana na ngai boseka te nazoteya biloko ya vrai oyo eza biloko capital nayebi sebi na kosulisa na lisese oyo aza na mayele ayoka yango mpo ete eza na moto akosalela yo te. Alléluia. Ta tozokende te ya mabe soki yo okoti na message ya boye te nga nateka napesa baexemple yanga okomona azoloba ya moninga aza bien eske naza bien kasi nga naza nde extra natosaka nini message ya nzambe. Alléluia. Tosa diloba oyo mwana meka kozala na souci ke non il faut nalongola luyenge nayeba kotosa message ya nzambe po lobi nga nazala mpe moto lobi mpe bato batyelanga mpe motema lobi mpe ngai na porte implice na libota na ngai. Amen. Tala bana oyo nzala esilaki epai na bango suka na nyonso na mokuse mpona kosilisa. Ale ekomi na saison moko na août oyo batumbaka bisobe août bakoloba esobe wana bibo esobe ekauki sikoyo ale tokende kotumba esobe mpe tokanga banyama na bampuku na bandeke bakamati moto lokolo oyo esobe oyo azokende na moto boye oyo azokende na moto boye ti bake bakutani moto ebandi boye moto wana ntango eza koya na saison sèche ezotumba na banjete wow eloko moko etikalaka te ezikisaka nyonso ntango sikoyo mama akendaki na nzambe amoni bilenga mokolo yango ekoki ayembango ti na ndako akwei na suka ya nzete abibobima botala omoni eloko naza koyebisa bino fin du monde yango mpona biso yango oyo omoni ndenge eloko ezoya wana ndako ekozala te ezozika banzete oyo bakasi nyonso ekozika nde ntina oyo nayebisaki bino awa ndenge eza boye sauf kipe moto ya kokipe songolo pakala aza te ndeko eza na mokolo kitata na mwana ekosila eza na mokolo mwasi na mobali ekosila il faut yebaka ete liloba nzambe ekotika liloba nzambe kosalaka maseki na nzambe te
eza te kodjembela tata na yo, eza te kodjembela mama na yo, eza te kodjembela mobali na yo, eza te kodjembela bana na yo. Oyo asalaki sembo ye wana nde akokende, ye wana nde akobika. Il faut bokeba mingi olungola vanité de vanité, olungola bisalasala ya pamba, zala branché na message ya Nzambe. Mokili eza lisusu ndenge mokili ya kala te, mokili bandi kokende vers la fin, mokili bandi kobeba kembo na yango ebandi kosila, mokolo na mokili alingi azonga. Baoyo Bible lobi akoya akokita su na mabele te, po mabele kozala na moto ya kosakana te, ya kotelema na mapata. Bible lobi bato ya kokutela ntango wana eza bana oyo batosaki mongongo ya Nzambe, ya kokita te koya kozwa bango, me bango bakopumbwa, bakolata mapapu, wa bake kokutana na ye. Ekomami te, ekomami te. Ndeko etango alibi botele babo yawa oyo nyonso bazangi na mapapu basani babimi bakomi wana abi bomoni ta ndenge ezingeli biso bomoni me bino bokosala ndenge na kosala soki tomoni ekomi pembeni, soki bomoni nga na sote bino mpe bosote. Me bokoli mama mama bongo biso abi ngai nayebisaki bino, bino bozalaki na bino bana kini bamindele biso bamboka tie. Oh wana za tango na bino, tango ya mabe, tango ya kalo, eza nda tango na biso. Lolendo ekomema yo nulle part na vie, lolendo ekomema yo nulle part na vie. Bible lobi lolendo liboso na kobeba, lolendo ebebisaka moto. Mwana Nzambe azalaka na lolendo te. Mosala nyonso ifo osala. Amen. Oh ngai te, ngai te, ngai moto te, ngai te, ngai te. Oyebi ozongo ya moto mesuka na nyonso Nzambe akokisa okende kopusa pusu. Alléluia. Alléluia. Tango nini okusa pusu? Tan difficile. Papa azate oyo aza kosunga yo, mama azate biloko nyonso ya bino esila, sikoyo na mwasi na bana okenda ozozwa te, okenda te kaka libenda pusu okamati ekoti, okasi bato bakisa ekoti boyeke bamema ngambo okokisa mpe ekoti mpo bamona yo te, balata nini batwapanga wa mazopo olitie mazopo boyi. Alléluia. C'est pour cela que nous avons le lendo et la terre. Boy basalela le lendo babikaki tango kaka moto ye wa boyo kanga yawa mala moko ba mama azue là pana pe bazue là wa ba mati moto ba ke wa na Zambe wo na bana wana moto tango ye boyo wana bakuma mindele moya kotelemeza te bana moko oyebika mwa zala na bango eza kula petrole moto ha ngega ajiki aussi aninga banini bazala mato ya koyoka Nzambe pambo. Merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, alléluia. Merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, alléluia, alléluia. Nous t'acclamons, nous t'acclamons, nous musala munene osali na tongo na lelo nkolo po ete bato tango bayaki papa bayaki lokola bibembe liboso na yo tozalaki bato na ntina te papa Nzambe tozalaki kopesa ta gloire moko te epai na yo ntango nyonso tozalaki bopoza na yo nkolo ate ozalaki kotinda message tozalaki kosaisir yango te tozalaki kotosa yango te nde na tongo na lelo papa toyoki makambo kokamwa oyo eke kosimba mitema na biso oyo ezongisi biso na nzela na yo
mpe nkolo moko na moko andimi liloba na yo, tondimi bikweli na biso, tozalaki musika na yo, tobandaki kobelema epai na yo, bobele kati na mitema, pe bobele kati na nzoto, kasi milimu na biso ezalaki musika na yo. Na tango yo Nzambe na lola papa, biso tondimi message na yo, biso toyambi yango, pe tobisokisi epai na yo, pe tondimi ete nkolo, sala epai na biso lelo, kolanda na bilobo yo, eloko yo olingi na kati na mokano na yo. Tondimi ete papa, maloba na yo, oyo bandaki ko créer mokili, esi ko sala mosala kati na biso, e recréer biso, liloba yo tindi, ezakisi munene, pona bomo ya moko na moko. Moko na moko azu décision, ya kolungwa na bizali mabe, ya kolungwa na bakati na lolendo, ya kolungwa na kati na kinzoto, biso tokotosa mongongo na yo, biso tondimi maloba na yo, ça c'est Dieu créateur, tikete papa, lokula tukumi batu na yo, sala, paina, sala biso, lokula yo lingi kolo, recréer biso papa, tokuma biloko na yo, papa, diable amona biso te, diable amona biso te, yo lobiete, esprit ya sika, kati na nzoto ya sika, tika lelo papa, lokula, opesi biso bozalisi ya sika, tika molimo ya sika kota kati na biso, molimo na mayele, molimo na bomoi, molimo na butosi, molimo na kondima, molimo na sol, ekota kati na biso, lokute lunga na minoko na biso, papa tokumi libota na yo, tika kolo yo moko zala mokonzi kati na biso, yo moko zala nkolo na biso, pe mokambi na biso, kolo merci, na tango papa tondimete, na maboko na yo toko telengana te, papa na maboko na yo toko yo kisama soni te, papa tikete nkolo, oye nyonso papa, etikali ya venir na biso, Nzambe na lola, kolo, Tomi kamba biso te, tomi kamba biso moko te, libota moko na moko ezongol, présence na yo e kamba maboto papa, présence na yo e kamba bomo na moko na moko, parce que nkolo, yo lobaki na biso ete, na kotika binote pe na kosabula binote, tika liboto ezongol, tika mamo ya zongol, tika tato ya zongol, tika mwano ya zongol, kubanda lelo, ozala mukunje bomo na ye, ozala nkolo na ye, ozala mukambi na ye, nyonso yo, ezaki ba programme ya satana, ya bitumba, ya kobundisa, ya koyeba kobebisa bomoi, na biso, ezala nile sans effet, na kombo na Yesu Kristo. Misala nyonso ya satana, na deracine yango, na bomoi ya bana Nzambe, na pikoli yango, na bwaki yango, na bisika mikauki, au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Kolo sembola loboko na yo, ikolo na libota na yo, sembola loboko na yo nguya, ya miracle papa, osala miracle na bomoi na moko na moko, bato bakumi peuple na yo, tika kolia na bango eza na maboko na yo, tika komela na bango eza na maboko na yo, tika vi na bango eza na maboko na yo, tika kolala kolamuka eza na maboko na yo, miracle no esalema papa, na yebete papa, na temps difficile nde yo kita ko visiter bana na yo, ta lokolo papa, tozana posa na présence na yo, na bomoi na moko, ko banda dimanche lelo, moko na moko, amona présence na yo, amona présence na yo, bitumbe sike salaki, papa, kende kokota bitumba wana, longisa mwana na yo, kolo, bitumba nyonso ya molili, papa, oyo eza kobongisama, na kati na genda, na kati na bando, na kati na banganga, na bisika nyonso, ba complot mabe ezali, naza kotina moto na Nzambe, ekende kosiplake kuna, ezikisa bango, ba complot nyonso, ezika, na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu, kamaladi nyonso, na coronavirus, akati na mabota ya bana na Nzambe, ezika moto, na kombo na Yesu Kristo, ezala nile sans effet, kolo, na nyati nyonso ya mabe, bokonzi nyonso ya molili to buki yango, nguya nyonso ya bademo to buki yango, nguya nyonso ya bokese to buki yango, tika elonga na makila na Yesu, ezala partage ya vie ya bana na yo, ezala partage ya vie ya bana na yo. Merci papa, merci nkolo, na yebete papa mokili kaukaki, kasi musakoli na yo, Eli akaukaki te, yo bongisaki mokele moko, pwete ya kota wana bana komela mai, papa na yebete na tango, e bongiseli malamu ezali pona yo pona biso, tike bongiseli moko ezali pona libota moko na moko, mama iwane bima po bango bamela, mama iwane bima pango bamela, pote papa tozana siloga na biso awa, ete na beta lingenda mayebima, kolo lukula musali na yo, na déclarer mayebima pona bana na yo, mayebima pona vina bango, na eleko papa, ba mukili bakozanga mai bekashi banga bazanga mai te, yo salaki boye pona Eli, kolo, Eli amelaki mai ya pamba te,
otindaki mpe corbeau na biloko kolekisa ye nayebi ete corbeau azali Nzambe service alole banda mosala kati na mabota na bango service alole banda mosala na mabota na bango corbeau alunga kolo na biloko kolia mpo na bango tika baoyo bazala bato ya mutu ya papa escalier sala mokobanda lolo kino na ndako na ye baange bakita mpo na koservir ye baange bakita mpo na koservir biso au nom de Amen. Yoka ozaya mutuya oza mwana na Nzambe ozoka ngane yoka masako ngana zo kosakola pona yo beti yoka oza mwana na Nzambe ondimi yango amen ma fille oza mwana na Nzambe yoka message ondimi yango amen service o Nzambe asalaki pona libota na ye uta mokili ezali sama Nzambe aza na libota service ya lole banda kosalela oyebi ke na mobembo tozali ekomi mobembo moko difficile eza lokola mobembo Jacob asalaki akomai na temps difficile na kati ya molili na butu na somo esika kolala eza te ya bankoi corona eza nkoi monene eza lion monene me nakoyebisa yo Jacob ntango atelemaki na butu akamati libanga pusi atie mutu nini esalamaki amonaki escalier moyebi nini aloliki ti nini amonaki na escalier ange baza kokita azokita azomata te yoka nayebisa bino aza kokita mpona kosala service ya garde mwange na mwange azalaki na aire na ye eza tike bakiti koyemama te avandi akengeli 30 minutes pa moko azokita ye azongi oyoki ndenge ezalaki oyo susu aye na service mpona nani mpona nani mpona Jacob libota mwana na Nzambe ange azali mpona service mpona bana na ye amen est-ce que service ange wana esila na lola lelo ekoya kokende mpona Jacob na déclaré na temps oyo ozali na yango na temps oza komiyoka lokola ata moko difficile moya kobima eza te service ya Nzambe kobanda Nzambe akokitisa bagarde mpona te na bomoi na ye Nzambe akokitisa makambo akokamwa na molimo na ye molimo na oyo ekozala garde na ange akoya na service amen Eli azaki libota na Nzambe nzala ekoti kokauka ekoti mai ekauki moye ezali te me Nzambe atelemisi alobi mai ekauki nyonso mpona miso ya bato me ngai nabombeli yo mamai moko soso wana ekauki nano te kende komivandisa wana oyebi esika yango ezali oyebi te Nzambe moto ayebi amen alleluya nayebisa yo soki oza ya Nzambe nayebisa yo oyo eza baprofesi nazopesa moto moko nayebisa yo alleluya tant difficile ezali mais secours ya Nzambe mpe eza mpona bana na ye tant difficile ezali mais secours ya Nzambe mpe eza mpona bana na ye oyo aza ya Nzambe okomona tant difficile te tika Nzambe oyo afungolaki miso ya Eli mai wana bato mokili bamonaki yango te mai wana ezalaki ya kobombama uniquement mpona nani ayayaya mpo kozalaka te okoki koleka na mpe mai eza te mais Eli soki aye mai ezali ameki c'est-à-dire okovivre par miracle bakomona mosala ozosala te me bazomona ozolia ayayayaya